Mpo na nini tokosambela mpo ya baye bawa? Bandeko, toyebaka yango malamu. Lomingo eleki, toyokaki mateya ma Yezu Kristu. Yezu Kristu alobi, Bolingana. Linga Nzambe, linga mpe baninga. Tosambelaka mpo ya baye batika biso na nkombo ya bolingo. Nous prions pour nos frères, nos sœurs, nos connaissances qui sont morts au nom de notre amour. Bolingo oyo Yesu Kristo alakisi biso, bolingo oyo Yesu Kristo alakisi biso elingi kotinda biso na nini? Lukela ndeko na yo bobele malamu. Tala bolingo Yesu Klisto atikeli biso. Lukela ndeko na yo bobele malamu soki olingaka ye. Ata azali na mokili, lukela ye malamu. Ata azali lisusu na mokili te, ozali kaka kolinga ye. Liwa ekabolaka bato na nzoto, na miso tozali komona te, kasi liwa elongolaka bato na motema te. Bolingo ya solo oyo Yesu Klisto atikela biso esala te bato oyo biso tozali kolinga totia bango wapi? Na motema. Soki otie moto na motema, okoki kobosana ye ata mokolo moko te. Bomoni ba portable oyo biso tozali kotambola na yango ezalaka na place moko babengaka yango memoire. Na memoire batiaka biloko oyo ya kitoko. Soki foto moko esepelisaki yo, obombi yango. Soki likambo moko esepelisaki yo, obombi yango. Kasi soki lifoto moko to image moko esepelisaki yo te, okosala nini? Olongoli yango. Baye biso tolingi kosambela mpo na bango, mpo bazali wapi? Na motema. Naino tolongoli bango te. Naino tolongoli bango mpe te, mpe tolobi te tokolongola bango te. Mpo na bolingo oyo Yesu Klisto alakisi biso, tolongolaka bato na motema te, kasi totiyaka bango. Mpe ndenge ya kitoko ya komema bango, ya kolakisa bango bolingo, ata tozali komona bango lisusu te, komema bango epai ya nani? Ya Yesu. Yesu, natangeli yo nkombo ya ndeko wa ngai. Mobali na ngai, mwasi wa ngai, mwana wa ngai, moyebani na ngai, natangeli yo nkombo mpo na boyambi oyo ngai nazali na yango epai na yo Yesu Klisto. Nayebi te yo okosala manso mpo na ye. Tala ntina wana biso bakristo topona mpe mokolo wana mpo ya kokundola bato baye tozali komona bango lisusu te, kasi tozali kolinga bango. Naino tolongoli bango na motema te, mpe tokolongola bango te, yango wana tokosambela mpo na bango. Toyebaka likambo wana. Baye basusu balobaka, Osambelaka mpo na nini? Baza na bolingo oyo Yesu Klisto alakisaki te. Bango bazala bolingo kaka soki moto azali koya, soki moto aza lisusu te, bolingo yango ako te. Biso tolingi wana te. Biso tolingi kosalela bolingo oyo Yesu Klisto alakisi biso. Ata nazali komona ye, ata naza komona ye te, kasi naza kosala nini? Naza kolinga ye. Nalingaka mingi soki naza koteya yango na, na lopoto, nalobaka le verbe aimer se conjugue toujours au présent. On aime toujours au présent. On n'aime pas dans le passé. Ah, je l'ai aimé. Ezalaka te epai ya bakristo. Oh, je l'aimerai. Ezalaka te epai ya bakristo. Kasi epai ya bakristo ezala toujours nini? J'aime. Naza kolinga. Bongo ndeko wana, naza kolinga ye. Ndenge ya malamu ya kolinga ye, otie boyambi na yo. Otie elikya na yo. Otie bolingo na yo. Otie boyambi na yo na nini? Obonzeli epai ya Yesu Kristu, Nkolo ya makambo. Otie elikya na yo, oyebi te oyo yo ozali kosenga ye, ndenge Yesu Kristu ye moko alobeli ekosalema. Otie bondeko na yo, olobi te ata azali naza komona ye susu te, kasi bondeko bozali. Tala makambo wana ekotinda biso tosambela mpo ya bandeko baye tozali komona bango lisusu.